www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele. Happy Valentine's Day! Napesi monde entier mbote parce que eza jour na bamoure nga Paola Schengen London ndeko na bino na kati ya London mpe kaka vrai chérie momi ya bien ya qualité eh. Bozwi yo wapi? Botala nga ya soni eh, botala nga ya soni te. Naza ma momi atelema nakoka na tout. Nzambe azwaki ma temps kokela Paola London. Eh mon Dieu, merci. Toza kaka na jour ya bamoure kaka Saint Valentin nde kaka ezalaka kaka. Nde kaka ezalaka vrai chérie. Aza wana na kati ya Saint Valentin. Paola London Schengen. Ah, esala mpasi te o. Eswa te, eswa te, eswa te, eswa te, esala mpasi te. Eh, qualité bokakola nga wapi? Vrai chérie, na ndenge ya mokie te. Babote eza ya kobotama. Nzambe moto akelaki nga, azwaki nga mata. Nzambe azwaki ta ya kobongisa ma Paola London. Eh, okumisa nga. Okumisa nga na place ya Nzambe. Na place ya Nzambe te, mais so omoni nga, obi te ah Nzambe osistaka parce que okela vraiment momi na ndenge ya kano, eh, na ndenge ya kano, na ndenge ya mokie te. Nzambe asalaki ba ba ba, asalaki nano ba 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 kizeti te. Nzambe mazwaki temps. Abi te mwana mwasi oyo mafo nazwele temps vraiment na nasala vraiment beauté vraiment ekokana na Nzambe. Ai, esala mpasi te, suwa te, mais babiso oza vrai chérie, eh, faut misepelisa kwa talaka ya bamomi ya bien. Ah, napesi Hortense Mangwata bambote, Saint Valentin ma chérie. Nayebi ke okobima na papa Ngwasuma, nayebi ke boke restaurant, so ozwaki ba cadeau na oyebisa ye nga, ozwaki ba cadeau na yo, oyebisaki nga yango kwa. Na ti Mwamba pe Cardozo, ozwaki ba cadeau pa motema na yo, Kamba, papa Kamba ozwaki ba cadeau na yo, na ti Mwamba, eh, Koshner pe ba Saint Valentin na yango wana Koshner Gains napesi ba Saint Valentin epai ya Jo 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 Jazz de Parico ba Saint Valentin Bivens ba Saint Valentin na yo ba mama nazosenga vraiment bobimisa ba papa bobimisa ba papa eh, bosala ba papa ba eh, mwa ba mwa ba cadeau ba papa pe bopesa ba mama pe ba cadeau parce que eza jour ya DD eza jour ya mutu moko te eh, ya ba mutu moko ezala ba Mother's Day ba Father's Day belele mo eza ya D po ba Nzambe akela na mokili mwasi mobali mobali abonga na papa papa abonga na mobali eh, chéri abonga na, na, na jo moko ya bien ndenge Nzambe akela kwa bosala mwa ba surprise ya bien pa ba mama so ozalaki na kanda papa mikitisa bosana kanda na lelo mabosana motema ezala kokita lelo melama ya malile melama ya malile osepelisa mama eh? Lelo zwa ta na yo bapapa bozanga ba dialogue bozwa ba temps ya kosolola na bamama zwa temps ya kosolola na mama lelo eza jour ya bolingo yebisa chéri na yo I love you je t'aime nalingaka yo oza bien mama sa yo vraiment hey, nakovivre te hein? Papa zwa temps na yo vraiment mama pe zwa temps pe oyebisa papa ke non chéri na nga nalela yo fort sa yo eh, nani mosusu ozwa batana mama lelo zwa ma temps solola na papa papa pe zwa temps kobenga mama chéri chéri na ngai eh, chéri bande ebengama ye bozalaka na, na yo bozalaki so na, na kimakango. Mama banda okota libala obenga ata mama chérie te. Eh papa na ngai, zwa ata obenga mama chérie, papa mpe zwa ata obenga mama mpe chérie. To mpe bokenda bino restaurant te, bovandi na bino ata na ndako, eh bolambi na bino, bozosolola. Mama kokanga ciseau te. Eh mama kokanga ciseau te, lelo eza jour ya kokanga ciseau te. Lelo eza jour ya kosepelisa vraiment papa. Sepelisa papa, papa sepelisa pe mama, hein? Lelo eza jour ya ba ciseau te, kolata no ba soko ba bilamba ebele ebele te o te, lelo lelo vraiment te te. Mama tika ba jeu wana. Ata okendaki kayo, obetaki so ba 8 heures de temps kayo. Lelo me ya mokolo ya kosepelisa vraiment mama, ya kosepelisa mama, mama pe sepelisa papa. Eh! Boke restaurant, so bozwi na boa na temps na bino boke restaurant. So pe boa na temps pe olambaka na ndako, bolambi na bino na ndako, bozo bozosolola na bino, bozoloba ke non, eh, oyebi biso tokutanaka, eh, ya solo, eh, na, eh, moi ako ba vrai chérie nde bazalaka fier oyo biso mobala otie litoi. Vrai chérie so mobala otie litoi, bazalaka na kisakata. Eh, bakendaka facile te. Bazalaka ma esprit kemba, esprit timba vraiment. Bakendaka pa pamba te. Sikoyo ozo, eh, oyebisa papa, eh, omoni ke ozwaka nga na pasi, eh, eh? Papa mpe abi moye te, eh, nga bayaka mwasi ya vie na ye kaka ye wana. Bobeta ba masolo mpe ya ndenge wana. Papa azwa temps ya kosolola na mama, mama mpe azwa temps ya kosololaka na papa. Hein? Lelo eza jour ya Saint Valentin, mokili mobimba. Mokili mobimba eza ata na banyama mpe baza DDD basi na mibali mpe bazosepela na bango mpe Saint Valentin. Eh, oyo tushenge na na cadeau na ngai. Nazwi cadeau, Hortense, Hortense Mangwata, mère double. Ta cadeau na ngai. Eh, nazwi na Valentino, lunette ya Valentino. Babi Saint Valentin, nazwi pe lunette ya Valentino. Valentino vraiment. Eh, mama na ngai. Valentino, ba vrai chérie balataka biloko ya bien, biloko ya qualité. Tala sac. Tala harmonie ya Paola London Schengen. Eh, yo okoka, okoka, okoka te. I, tala Valentino. Eza ma Valentino. Eh, Valentino, ai. Eza ma Valentino original, hein? Hein? Eza ma Valentino. Na pe na carte na ngo pe ya visite. Eh, eh. Mais carte bima na ngo. Ah. Valentino vraiment na kati ya, hein? Eh. Ah chérie na merci beaucoup. Nalingaka yo mingi vraiment, tala ka surprise oyo vraiment. Eh, nazwi cadeau na nga Valentino vraiment. Eza ma mobimba. Ah. Nabetaka lunette yango, hein. Eza cadeau. Eza cadeau. Eza ya sika. Eza ya sika. Babi eza ma ya sika vraiment quoi. Ba nouveau collection. Aïe. Babi niveau collection. Eh, Schengen abeti cadeau na ye na misu. Nga alati wa ngai. Mama vraiment, en tout cas salela papa cadeau. Papa pe na obeta sete, papa salela mama cadeau. Nga cadeau na yango ya Valentino babi lelo eza Saint Valentin mais na beti pe lunette ya Valentino parce que bapesi nga pe cadeau ya Valentino. Eh papa na ngai, salela mama cadeau ata mwa fleur moko bien, ata mwa fantaisie moko bien mama lingaka. Eh, oyebi kaka mwasi na linga elo mwa bien ata ba maquillage. Osaleli mama cadeau ya maquillage, papa mama pe oyebi que non papa linga mwa ba cravate moko bien. Luka papa mwa cravate moko bien. Et ça pe papa bien, so papa linga ba cravate moko ya ba rouge, ba bleu, hein? Olukili papa mwa cravate ya bien, mwa chaussure, mwa chemise. Eza jour na biso mama, hein? Kokanga motema te. Kokanga motema te kaka papa akabaka kaka te. Mama yo pe salela papa pe cadeau ya bien parce que lelo eza jour na biso vraiment. Eza jour na biso ndenge Nzambe akela mwasi na mobali na mokili. Tomisepelisa eza bongo. Eza bongo, eza pe occasion ya bien. So pe papa ye bande kobina na mbetu te. Mama ozwa temps kolakisa papa kobina na mbetu. Lakisa ye vraiment. Koyoka soni te. Esa te papa balola mopanzi. Kende gauche, zonga droite. Yaka na ndenge ya liboso. Acho na yo te. Acho na yo mama, koyoka soni te. So pe papa pe omoni ke non mama pe makambo wana azala nde mwa foutaise. Papa, zwa temps. Lelo eza jour na biso ya ba amoureux. Lakisa mama ke non eh mama koto oyo ba, ba kamulanga eh kamulanga babi kamulanga babi kamulanga eh balola loketo mama balola vraiment na ndenge ya bien Po papa ma akoma so na sosososososo akoma so bakote nini kua nayebi mpe te ye moko akoyeba kaka ko akoyeba kaka so akoma bakote nini kua eh ngai Paola Shengeni Londo naza kaka wana eh Valentino eh botala ba harmonie tala kaka sac eh babi mwasi mwasi sac babi mwasi mwasi sac ya bien ya qualité ya canon vrai chéri azalaka kaka canon hein vrai chéri bakabolaka ye te e ata ba valentino ba collection ya sika oyo eza collection ya sika bomoni yango eza ya sika bino mo bomoni yango vraimen bisika ebimi bomoni yango vraiment nde bomona e eh, eza ma valentine eh? bomona vraiment nkombo yango oyo valentino vraiment eh. ah, chéri na nga merci vraiment parce que osali nga ma cadeau moko ya bien A raisonner mbala moko babi ke no sa Valentin Schengen bazwa mwa cadeau na ye ya Valentine omoni ke mbala moko nasali ka concordance eh na yango asali yango na yango asali yango na minute oyo kazwi mpe cadeau ezo concorde na Valentine na sa Valentin nani yango babika ba vrai chéri quand bazwa yango quoi ba vrai chéri quand bazwa yango en tout cas napesi bambote na monde entier lelo eza jour ya bamoure bozala bien bozala na kimia bozala kaka bien vraiment kanda ezala te kanda tiango mpona tiango tata mpona deux semaines semaine oyo nyonso misepelisa na yango mama na ngai papa na ngai bomisepelisa eh, kotia kanda te kotia kanda te zala lese lambela papa biloko alingaka eh, papa mpe solisa mama ndenge alingaka benga ye chéri eh, lelo eza jour obenga bachéri te lelo eza jour obenga bachéri Maman zala sexy, zala sexy vraiment maman. Hey. Maman okanga kanga nzoto te lelo. Lelo lala à l'aise. Lala à l'aise. Maman lelo lala à l'aise, komi kanga kanga nzoto te. Hortense Mangwata, mère double. Lelo lala à l'aise. Alors, nasukisi na nga wana napesi bato nyonso ba gros bisous Petite sœur na nga Philomena Philomena na kati ya na kati ya Belgique wana na Louvière napesi yo mbote sa Valentin na yo yango wana na petit frère na nga Fiston na madame na ye Saint Valentin Happy Valentine's Day www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto c'est-à-dire que toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu eh, babi moto epela eh, moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service.